Mbote balandi MDG de TV Mafuta Sikezali ngai obino la grande dame mais avec un grand G. Quand de ton message royal bino basango pe kopé sa conseil. Bandeko ba bolingo ya minene, ya minene, ya minene. Papi Kakol a beti mutu pene ya liwa. Donc tant nalo ba pene ya liwa commentaire te. Le monsieur est par terre. Azoloba, il ne parvient même pas à faire un mouvement. Donc aniki eloko do kawo te do mutu do kingo déclassé do aoloba aoko bouger te. Certainement vous comprenez. Bandero na ngai eza pasi pe mawa. Qu'est-ce qui s'est passé? Mwana na bango bazali na anniversaire à mwana et fallait ko luka traiteur. Traiteur le monsieur asala musala ya ki traiteur. Ko saisonner kotumba abilo mwa bajer wana bino boyebi kaka bana mibali bazala makasi na bamisala ya ki chef awa na poto babenga yango ki chef cuisine kolamba banini le monsieur bakero luka traiteur le monsieur amonani basololi bayokani combien Afrique mboka pasi les gens souffrent bandeko fête anniversaire traiteur $50. Waouh, les gens souffrent au Congo, hein? Ma ouais. Hey! Basolo li bayokani bandeko, $50. Le monsieur est venu le matin, à bandi musala 8h. Bino boyebi fait tes arming ba pourquoi? À bandi 8h bandeko nanga ti 21h. Saisonné, chapilipili mungwa, tomate, balola, bino buka ndenge ezalaka. Tumba ziki sa zongisa boy sala boy fête bato bazo sepela baza ko lia baza ko mela bino boy bi fête ndenge ezalaka on mange on boit on danse happy le monsieur na ba 21h wana alembi musala pe et ça sala ki asali pe bien Sylvie ngana okende papi Kakol kamata 20 000 francs bimisa fina moi mobali obobi 20 000 francs ya combien 20 000 francs est à moins de $10. 20 000 francs doit être dans les 8 points quelque chose. 8.7 selon moi bandengwana. Parce que $100 na habité na yoka qui il paraîtrait émati les sous. Et comme 25 na yoka na habité. Mais plus ou moins 2 semaines passées, $100 il y a 230 000 francs. Ce qui veut dire $50 faut ça il y a 115 000 francs congolais. Et bon batu balobi que émati de ce que mati c'est qu'il faut aller au-delà de 120 000 francs, $50. Si vous avez à moi, je vais 20 000 francs. Moi, je vais musala de 8h à 21h. Il y a côté les mailles, en plus grave, à obélissa moi, les frères en question. Abi, tu as $50. 20 000 francs, on s'en a nini. Na ko se sacrifier à mort awa. Pour na ebi ke na ozambongo ya musala. Non seulement ça. Moi, na nga na hôpital na obélissa moi na. Eza penza nini oyo Kakola tomboki pesa nzoto azalaka soki sportif il paraîtrait sportif abunda pa mpamba te komi na makale koma inhabité likolo bakuluna to na besoin ba pesa biso solution na bakuluna Kakol na place obetaka batu ba individu comme ça na nzela et sans raison sans je sais pas bombe diamba to eloko bandeko lukutu beta mwana mobali ya batu pena liwa kao na mabele non seulement ça c'est un monsieur très violent c'est lo basango ya bato ba yebi tant lo ba mino très violent bomoni photo bomona na wana linda bato ba yebi linda ba yebi azaka pe danseuse en plus star ba basi mususu yo mosi kitoko boano pe star okoluka no mobali te ba poso ba ministre te bino bat boko sili sa valeur a basi a pembe bino yeyo basi a pembe basi a valeur basi a pembe basi a bakonzi surtout na période ya Mobutu basi a pembe basi a lokumu botale lo basi a pembe ne basambwa likolo ba linda moi si kitoko boy bandeko tala na botala photo défiguré Kakol musane yango a beta kado SGT ye atampu kwa leki onzinje lo mo ezanga mutuna makolo ezanga tina ifabe abimisa makasi Kakol kesi sa bakuluna et puis bato makasi bazaza sala mitu eteti kwa baluka bitu mer nyoso ke bundana bango keno bundana bango
Bandero nangai, quelle méchanceté. Pourquoi Africain aboué? Pourquoi Congolais motema mabébé? Moto aluka vina e gani pena e aluka kwanga, il a une famille. Ana mwana azobelisa. Aya salelo musala po ofute na monnaie de singe et comme a déclaré té. Mais ces messieurs méritent la prison. Bah voyez aboye. Pourquoi na ebité na katia ya babinga ngonene. Ya sentir ou encore ya mouvement ya Werason azosa nini. Werason un homme très doux et calme. Batunyo suba yebi yango. Yangi ya mamutu malamu. Kobombaka ba voyou aboye na kati ya sentir na ye. C'est mais moi on va le fois que boloko. Aza mutu fois que prison. Kobetaka basi, kobetaka batu et puis un très mauvais monsieur, un méchant homme selon basango ya boyebi likambo soko ebimi bato bayebi mutu wana ba témoigner. Ba bi mutu mabe, il paraîtrait ba petit ka ndenge ezala ya mouvement o ezala ta mususu ou adhérer orchestre sika ou bien ba petit ezalaka bazalaka oh petit mora maison mère ndenge ezalaka bino boyebi via Congo ndenge ezalaka. Ta mususu famille mwa ndenge na tia mutu ata avec et pas avec kakol o karola lisabana batunanda kunaye ko salisa bango misala neti baboy ko nikisa bango baketchi na ba caleçon selon de toyoki parce caleçon musuna ba drapeau ya tata mukolo boy mobela mbinga ya mwindu makasi boy. Donc en fait témoignage né yango wana batu balobi vie moko mabe asolola mabe ko ata bino moko ko keno robeta mutu likola mbongo na et puis ko beta on ya niveau boy. Le monsieur n'a pas insulté à réclamer ka ba droit na e. Bota mboka Congo. Bota mboka Congo. Bota mboka Congo. Et ça passe, un homme qui bat même les femmes. Et on en a profité, on appelle ça conseil à Bandeko Bassi. Tu es un homme qui te bat tout le temps. Il faut que vous soignez, il faut un coup, besoin que vous frappez, vous salib. Maman, boma libala, avant de faire la émission, ak yo, okufaki. Nazo peso conseil gratuit étant de konayo. Année passée, tout le lara chantre moro ya nigérienne à sala kombo ebani. Maman wana komone kiminga. O mobala bando beta rondie likambo ba pekisi libala liko yoka te suka nango bakunda ye. Na miniti o mobali tamuso sepela na mwasi mususu Maman wana mobala beta kayo beta tala te boma libala avant to lela yo. O mobala modèle nini. Bota le longia linda mwasi kitoko boye. Bota le longia mwa mwasi oyo. Moi, c'est à Pembe. Oh, pour son ministre. Moi, c'est à taille. Comme il peut ça là, il n'y a pas un voyou comme ça. Un voyou qui te bat tout le temps. Ah, mais franchement, et ça passe, et ça mawa. Bandeko, c'était ça pour aujourd'hui. Les amis, Bible Zoloba, que personne n'use d'escroquerie contre son bien-aimé. Pourquoi? Car l'Éternel tire vengeance de ces choses, dit la Bible. Basal sa mutu musala pambate mutu asali so asaleli musala et na place au foot ende bosola ki tonde boyo kanaki au foot na monnaie de singe et pour bima mutu makasi parce qu'on a position de force. Mon frère ma sœur au sala ba makambo yo yebake justice nzambe ezali. Tu n'échapperas pas mutu akosa yote. Na mokili to zeza na batu mususu akosa ba position ba nango ba mi komisa ba nzambe. Ba mi komisa ba nzambe. Pour ani ba okene pa ite kama mukakola saliti. Il y a un makasi et puis non seulement ça petit on a pauvre et l'autre côté il y a un musicien. Muto mto kokota na boloko c'est kakol. Mto kokota na boloko. Mon frère, ma sœur, ko sala biloko te. Sonzamba pambolo to atomboli pambola ye. Mais exacte que o utiliser force aux ou encore position aux nango po nyoko la rabatu. Na lobango tout le temps awa. C'est vraiment méchant. Méchant en arriver jusque-là. Ah, mais franchement, et ça passe, c'est triste et regrettable. Donc, comme l'habitude, abonnez-vous massivement sur MDG de TV Mafuta. C'est la grande dame. La grande dame. Nakati tolika sina bonzambe Bible zo pekisa makambo. Bible zo pekisa makambo ya ko utiliser ka batu. C'est méchant, c'est mauvais. Makome zo pekisa recette mutu musala mpunda. Musala pamba, je vous aime et quant à moi abonnez-vous à la prochaine numéro, bo s'abonner, bo partager, bo liker, surtout ko liker. Vous savez tant bo like la vidéo. YouTube a monake. Musala to sala isa bien. Et YouTube a bilingala te. Ce côté bo tala ba émission bo like te. Et puis ça ba image na ba impression bien te. Yango mon ba émission mususu. Yo eza na ona ezo deserve restriction te mais ba ocha ba restriction.
Dieu merci émission imaginez émission na uta ko sala récemment ya mwana mwasi oyo abimi bakusu na yebisa ebino no moi to tcha image eza te sinon to ba okangango nazwi ka capture pamba bien que nazwaki pe ba côté penza ya mabe penza trop te bomonaki mais ezaki na restriction batie banir monétisation na koti recours après 3 jours bo ba ko répondre donc ba vérifier ba landeli ba monike et là on m'a bien na ngona vidéo wana te siko ba sala ngona ba vidéo belé siko so bozo like ba vidéo e ko sunga e ko éviter ba mabe belé ba omona ke no mamba zo sala seki za mamba malonge ya mamba malamu ba bazo sepela nango mais tant bo tala ba émission bo like te YouTube a mon que non c'est que y a Babylon ya malamu te donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, que le Seigneur vous bénisse. Precious tika yeko bolimbi se bandeko to comme na biso na suka bonego masima si MDG de mafuta sika quand moi mon nombala sima de bonnes choses à vous, je vous aime, merci, au revoir.